Problème ya mutu ta kota ki olinga ka kota ki kizengi ya mama kongo oyo amata biye aya koluka soki mpe identité ya mwana no aya koluka vie ya mwana no likolo ya posa nzoto kaka likolo ya sentiment 2 minutes yango wana bokufa mpe kaka liboso mibali yango botika biso tolia bambongo ya bana bokufa kaka liboso mpo na tema bwaka na makanisi te boraisonnaka te likolo ya sentiment sa makolo ozoyeba te place nini ozokota ata na molili ozokota na eloko ya boye yo mpenza nde opesi nga assurance ya vie et puis omoni eh, mama yo kutu so, taka nde nayaki na Suisse eh, bongo eya na ntongo na oti eyaki na ntongo to na moi nayebi kutu nini asala video oyo omoni nde naza na sans perruque wana suki na nga sans perruque, sans poudre, sans eloko te. Donc omona kaka yo elongi na yo ndenge oza mama, yo opesi nga mpe aposa nakaba baperruque nyonso, natikala ka natikala mpe akovo na vie mbanda soi disant lokwa yo yo mpe natikala na nga kovo. Opesi nga ata mposa otya perruque te, opesi nga mposa crayon te, opesi nga mposa maquillage ya yo, opesi nga mposa eloko te. Ndenge bazalaka ata omoni mbanda apesi yo ata mposa osomba bakaleso ya sika to mbanda moko bapesi yo ata mposa okoma sexy yaya, yo kutu obakiseli ngai suki kumbi nakoti su ndako fwa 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 ya komona yo yo mpenza fwa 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 fwa. Nde balobaka na mikanga na ndako na bima te, na ozala esu na ndako te, na chambre mpe na chambre wana bando mikanga na sa mbetu, na sa mbetu nde kote na obanda ozala. Naye koyebisa okanga mbanga na nkombo ya mwana na nga, kanga mbanga na nkombo ya mwana na nga ndenge oza na deya na vino deya na lio. Omoni tata bana no olala nga jamais na vie, mais nga moto abotisa nga alalaka yo. Omoni kote nga na odeya to mai na mungwa soki mpe mai na mafuta. Donc mobali abimisela nga mbongo alalaka ofele, mais yoka nde babala oyo te, mobali oyo abimisa yo makila yaya, ata bise na litama opesa nga te. Donc ti tokokufa yaya, bokieseni ezali niveau te, niveau te, grande sœur, niveau te. Lapa nde na nkombo ya mwana nga aza mwana botami papa na ye abala mama ya bango, aza bâtard te lokwa bana no bokolaka mibali wana. Mwana nga aza bâtard te, medi bâtard te. Hey, aliaka mbongo batata misusu te te, aa na tata nde na mama nde na bomoi na libumo. Bâtard aza te awa, bâtard aza te, bâtard abimi te. Vanda, zala fille ya cash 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 ka nde bazobombo na basa mbetu, zala cash cash kitoko mbwa. Tala fille, oluki vie na Suisse ozwi te, esali ata baninga bayoka ata soni ke mo garçon oyo ayebani na papa bana na nga déjà nanu mpo mona déjà ke bozotambola nano na bamilimo mabe ezolanda bino. Ye mo nano Evi camarade ne Papi Mboma alalelaka ye Solange au numéro 1 ngingo. Papi Mboma alaleli ye Solange, ale ye mpe aye kolala yo Medi mama bana camarade na ye wana. Bozelani papa bana no mpe ye alala nga mosika na nga satana, mosika na nga, mosika na nga satana. Tala babikira bafiko fiko fion oyo bino okesika na oki okota bikiri na bino basalite wana ya bafiko fiko fion. Eh, bokesi nga Karine bokotaka na bikiri na bino ya salite wana ya bafiko fiko fion. Papi Mboma alali Solange, Edi alali Medi mwasi ya camarade, ale mobali ya Medi zia kombo ne kutu nani o ndombasi yango kombo ne nani mobali yango soki tata bana ye tata mwana na o. Donc bangi bosake ye pa ye aseni ya banzo drague nga nga mpe sikoyo nakende yango eh, lokola mama mwana nabimaki na evinga mpe nakende sia yaya ata na caleçon na mire, mais ya niveau ya basse classe wana te. Oh, approchez, venez, niveau wana te, venez, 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 boya boya. Naza caleçon na mire, mais ya baniveau wana te, ya baniveau te, ya ba soki mpe bavernis oyo botie na bamakiki ya niveau wana te. Nga na niveau nanu nakataka makiki me natya crayon to mwa niveau na nga sans make-up nga nakomi na niveau atya vernis likolo ya lisu te, ya niveau wana te, ya vernis likolo ya lisu non. Donc bokotisa nga na ekiri ya buzoba wana te, surtout ke na nkombo ya mwana na nga te, mpo mwana oyo mpenza ndenge abotami tata mwana oyo abala mama na ye. Omoni Henrietta, papa na abala mama na ye ana explication te neti yo nde bazo explikaka bongo na lino camarade ya Evi. Oyo boboti ne mwana moko, ale Evi abala Carine, alalaka yo. Omoni explication wana na vie Henriette eza te. Ye alali alamuki mbamo tuku papa, mama, mon père et ma mère sont mes parara. Moni vie Henriette tout court. Mon père et ma mère sont les parara. Tout court. Ana explication te oyo faut expliquer bana na soki Evi aye kotala yo. Obengi oyebisa bango tonton Evi, vous connaissez tonton Evi l'ami de papa? Non, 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 arrêtez, ok, non, la longue cheveux. Ye apel manche courte. Manche courte ma chérie. Henrietta manche courte. Explication oyo opesaka bana no ndenge ayaka olalo ya ya kobatama wana. Tonton Evie, vous, vous avez oublié tonton Evie, l'ami de papa. Vous savez qu'on était en Suisse, vous savez, ya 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 zana vous savez te. Moi no asulika na mon père et ma mère sont mes parents. Azana vous savez te. Ya biso ba madame soko toucher na mwana ngai ya na omikitisa na niveau no ndumba to finga no tuna camarade no Carmen te. Otuna camarade no Carmen te nde na mikitisa na mi ya ya aussi longtemps to finga na benga na okotila mbongo. Ma chérie, je suis prête oh. Je suis prête. Wana eloko yanga obimisa te ata obimisi nde mobali afinga nga mama nazalaka kuna zemi ya 1 mois awanga na nga mais aye obala nga mwanaka na 5 mois oyebi ça fait combien de mois na kati nayaki na zemi ya 1 mois asali voice awangani nga mais naboti mwana après 5 mois ye abimisi mbongo abali nga donc wana eloko akobimisa te yo obeta nga wana eloko te yo koningisa nga ebembe nanu na nzoto ya mama no bakomaka na bamire medi omoi makambo bakomaka na bamire ya mama na yo wana première prise pesa esu matière bokotisa esu kombo Henrietta bibembe na bino nyonso bamedi bamama kongo bamuka bino nyonso bokufa soki kuna okikanda na okokotisa kuna tata mwana yango bosakana nani wana bajeune bino salite kote bolalana na kwana bomonanga eh yo omoni nga na elongi ya Chris wana mukala evi wana aka na Suisse omoni nga na elongi ya Chris oyo ngo salisa ba jeu wana omoni nga na elongi ya Chris nde balala ko ifo bamelela tangawisi yo omoni nga na fia tangawisi ndenge evi alala ko na tangawisi tuna ye ngati tuna ye nga koyebi so madame eh nga salisaki ba jeune te so aza na posa mpenza ya madrumadruma ifo amelelaka bino batangawisi na nga te yaya nga te o oh, mere o oh. eh, nga koya naturellement homme awa eza naturellement homme tangawisi mpo na bino bapite na bapetase nde bolingaka basimbisa bino bamire epuis baolalo mpo ifo bapesa mbongo ya c'est normal balalo ntina monoko o oh, mare baja basalite na baposition mal placé a basenga yango te ok omoi baposition mal placé wana bosalaka pas ici ici c'est la grandeur c'est la classe ah madame okoya na position papa na mama leka kuna na mama nzambe soki ka mama nzambe eta mosunga na mateli yo mwa mawa kaka mpo etanke chrétienne eh. osimba boye matisa likolo boye yo imbécile okozoka yo eh. to baimbécile oyo batuli na paris yango yo mpe evi oaka aveugle eh? miso wana mikie lokola bachinois ozalaka aveugle evi evi oza aveugle bana na bamabele etelema na batelenganaka na paris wana balobaka bafrançais yo omonaka bango te omonaka bango te oyo oya na moto aza misapi ya maboko esi ekembi azotya tioko te me misapi ekembi ya nini mama yo nika bibembe te osala nini ah mpe na poto mosala zoba ezalaka te ya yo ezalaka nini oyo bafutelaka salaire me maboko ebongo te bongo ezalaka nini ma chérie ezalaka nini eka ya makasi bongo na mutu perike ekoma te kote na bino yo yo na paris ya kote nini oza na paris ya kote nini bandeko natinda o 3 perike mpo joli kabelo mpe atindaka bape natindela o 3 naolata perike te mikolo na na meshe na mutu yo aka na paris ya kote nini yo leo na 2023 fi akangaki ekai di janvier au di janvier au décembre ya namoni te nazwi te namoni te nazwi te nene ya naa na live nayebi ko na live ekoki ya nanga pe ma pe makambo te nene bakotisi buzoba ebi boloba nini se na meki oloba baobimisa photo henrietta henrietta akoti na babétise na bango na ndeni te nayebi ke eza eloko te mpo henrietta aza kitoko te ata aza kitoko nga moko mama na ye na bomba photo na ye de quel droit ya ozwa courage soki baolale na tangausi na basesa mbeto ke ofungola mbanga na nkombo ya mwana na nga de quel droit Mpo na lelo olobi ba osuki makasi mpo na lelo pardon s'il te plaît kaka camarade na nga baba. Eh. Kata pardon. Yaya mbala suka eh? Mbala suka lokola Evi aza aveugle azomona yo nayebi te soki mpe aomona azokanisa oza mutu mpo na bon mobali nanga mpaka misu mike soki mpe ex nanga soki mpe tata mwana soki mpe nini eloko nini yango nabamba kaka. Silamaka osilamaka silama silama. Misu na ezalaka mikie peut-être omono bien te. Silama silama. Nzambe na ngai. Noyela bino. Ok, oya prochainement.